shalom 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 peuple de dieu topesi biso nyonso mbote na nkombo na yesu kliste ya nazaret nzambe apambola biso

a déjà ko aimé, ouza ko commenté, kolonabiso apambola yo. Merci pina bande cognienos, bazali ko tagé, na bango. Tous sengi na yo bien aimé de le seigneur, tchaka plus de commentaires, tchaka plus de j'aime, tchaka plus de cœur, n'zamba ozongi sa yaya bele yo parce que ça t'écoute rien, C'est ni que ton pouce. Yangana ou zali ko fina finale kolé téléphone na yo. Merci pina bande konyo, so bazali déjà ko jo, ma kokie ko partage pa yba camarade. epai ya bacopin ba, ba, ba bacopine epai meme ba x na yo otindela bango parce ke preerekipaka nayngo te m so bokabwanaka mpona Vide prérezaka moke peut-être n'andila partage boki pe kozonga Partage, partage, partager zambi akozanga ou o kolo ko akozanga te komi monisa na katabomo inayu bien mesdali seigneur tongito banda kokumisa nzambi tongito banda ko pambola nzambi pona bolingona yi pona bonza mbene na kati ya milulu o monene nzamba permettre biso to ko organiser pona komi mabato na kati na presence nanzambe. nzambi c'est la voix de votre humble serviteur L'évangéliste Emmanuel Kissema Motazali appelé comme bisso nakati à l'Ousambo eux. Tika bete ma Facebook. Betelanzam, maboko beaucoup. M'attends YouTube. Betelanzam, maboko Bissika, Bisi Bino, shobino buzoaming kolonangai apambo labino, labino Merci bien aimé de les Seigneur. Si nous pouvons prier pour notre tombola n'zambe tokumisa ye na kati ya mabota na biso tosambeli na kombo na yesu kristo ya nazareth o azali nzambe malamu alleluya yesu ndeko na bolingo yo olinginga mingi yo okufelaki ngai mpe yo talisi ngai nzela yemba aleluya ngai nalingi nkolo yesu leluya na yesu ngai nalingi nkolo yesu leluya na yesu e hey, yozali nzambe nzambe ya vi nanga e hey, yozali nzambe yobongwani te yozali nzambe yozali nzambe nzambe ya vinanga e hey, yo zali nzambe yobongwani te yo, yo zali nzambe yozali nzambe nzambe ya vinanga yozali nzambe yesu yobongwani te polo na silase na kati ya boloko babelelaki yawe yaoyanolaki bango yango bisopeleloyo lokola yobongwani te sembola loboko kombona yetombolama yozali nzambe yozali nzambe nzambe ya vina nga oyo ozali nzambe yobongwani te moyize na motanye ye likolo ya motanye abelelaki yawe yawe yanolaki bango yango bisopeleloyo lokola yobongwani te sembola loboko you kombo na lama, yo etombolama yozali ambe yozali nzambe yo nzambe ya vinanga oyozali oh, nzambe yobongwani te eliya na motane yekunana kamele abelelaki yawe yae yanolaki bango yango biso pe lelo oyo lokola yobongwani te yawe sembola loboko kombo na ye tombolama yozali nzambe yozali nzambe ya vinanga e, yozali nzambe yobongwani te yozali nzambe yozali nzambe nzambe ya vi na nga yozali nzambe yobongwani te yaya topesi nzambe tata merci parceque azali nzambe ya makoki nyonso nzambe alola seneur tombolama na yo mpo na ngonga ki toko opesi biso dans ta présence au nom puissan de jésus -chri de nazaret nde tobondeli biso banso lokola moto moko tolobi amen mbala misato amen amen Amen. Voilà, bien aimé de les seigneurs, kolo a Biso. Bien aimé de les seigneurs, laissez-moi vous dire que la foi, c'est croire qu'on a déjà reçu ce que l'on a réclamé en priant. La foi, c'est n'est pas échoué. La foi n'échoue jamais. Bien-aimés de le malgré les feux, je garde la foi. Malgré les problèmes, je garde la foi. Lobitote qui bisso, je peux le faire. Les enseigner enseignant enseignement sur les quatre dimensions de la foi. Bien-aimés de le moto azali na dimension yakundima. Par rapport, il y a verset a verset totanga qui na Mukanda na Marc chapitre 2 verset 1, 12 mais bisso to qui na verset 5. Et payo oh, yo bien ami de les seigneurs bazali kota les so, tableau moko yebandeko ko 5 mais moko na kat na bango azaki na problème auto synthétiser ngolo ko la le feu Feu e bandaki ko brûler na kata famille na bango moto e, bandaki ko pela bongo bandeko malgré moto malgré ba problème moto ki ko ki sa ba papier e ko ki sa e, lamba e ko e, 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 ki jame, kou, ziki, sa est ki plastique e ko ki sa mais ekoki ki jamais ko ki sa manayo

15 bungisa yango okosomba mosusu atoozal na motuka bungisa ato oza na lamba bungisa ma kondima na yo okoki kobungisa yango te kondima na yo okoki kobebisa yango te kondima na yo eningana te papa tika nyonso ya vi na yo eningana sante eningana bilamba eningana eloko songolopakala eningana me kondima na yo ezala eloko oyo ekoningana te parceke na nzela na yango nzambe azali kosala makambo ya minene na nzela kondima na yo nzambe aza kochange makambo na nzela kondima na yo nzambe aza kosala bagrande chose bles seigneur bible elobi na biso na mokanda na hebreu hpi11 av 1 or La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. la foi, c'est avoir confiance absolue en quelqu'un ou en quelque chose. na ezali confiance totale. ferme assurance. kondima moko oyo eninganaka te kondima moko oyo elenda etelema et quelkuesoi mopepe qelquesois bambonge qelquesoi moto qelkesoi basete quelquesoi bamarteau ekoki koningana ku ata soki moke te bienemenele segneur na kotangaka verset oyo apotre paul alingi atalisa biso ke alingi atalisa biso Element fondamental lorsque Moto Azali en attente d'une promesse, lorsque moto azali kousila eloku, yangoto moni ke banami bali ouyu, lorsque ba mima kinde konabango, ba fongoli batol, ba kitisie, ba kinde iséte l eloko esalaki ke yesu aremarke yesu amona kondima na bango c'et parceqe bandeko wana batelemaki wana maintenant aujourdhui bato mingi baza omema baprobleme epai na nzambe après avoir kobwaka ango ndeko alongo napresence ya nzambe omemaki reete moko omemaki ndeko moko aza malade omemaki eloko songolopakala epai na nzambe mai yo moko oza lisusu wana te yo moo okei mingi baya kotika baproblme a bango ya libalapapaapo na ngais Papa Kota Ponanga et le bapo nabui au côté retraite au Matingomba luka Moutou, l'appareil de votre correspondant était. Monto so na présence Donc ceux qui montent au long même la présence a pasteur naie bon na présence nzambé. Mingi ba même ma problème na problème ma problème classe, ba longwa na bongo présence en Mais ces jeunes gens là, bazala kiwana, ba longwa qui t'yoka ma comme bible le binabiso. Tous lui à partir verset 1 premier Marc chapitre 2 verset 1 à 5. Écoutez ce que la Bible dit. Quelques jours après, Jésus revint à Capernaum. On apprit qu'il était à la maison. Et il s'assembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus le contenir. Il leur annonçait la parole des dieux. Des gens verts à lui, amena un paralytique porté par quatre hommes. Bato par quatre personnes. Comme il ne pouvait l'aborder, à cause de la foule, et comment il y déjà obstacle pour Nabango, ils découvrirent le toit de la maison où il était et il descendit par cette ouverture le lit sur lequel le paralytique était couché. Jésus voyant leur foi, bien aimé dans les seigneurs, yeso kako mpe kotala batunio manamobaly banano bakitisie auti wapi akoteli nzelanini atauti na lola me nde ninionamobalakokita ava ngai boye ngainanamati te akozkita ija ava ngai boye mei bato na bakiti ndeko na bango batikali baza kotala baza kotala keeki va arrive après papa omati na ngomba osambeli mei tikala na prsence ya nzambe mama osambeli tikala na prsence ya nzambe Nekunanga Sambeli, tika na présence nzambe kolonga na présence nzambe Jesus Jésus voyant leur foi. Yesu a moni kundi bango pe alobier pa ina paralytique. Yesu aolé adresser bango parole mais se a s'adresser na problème. Bien-aimés de le Seigneur, Yesu komona yo et a cous attaqué na problème ou yemi pa ina nzambe. Le problème ce n'est pas toi, mais le problème is allé que o ni yo memi na présence nzambe. Ebele baye na présence nzambe main vide.

il y a une dimension. Il y a dimension. Il y a une la première dimension est dimension du croire. Il y a dimension croire. Le premier homme a la dimension du croire. Je me dis ceci que je peux imaginer ce premier ami qui, lorsqu'il a appris que Jésus guérissait les paralytiques. Cru dans son cœur que son ami paralysé pourrait lui aussi être guéri. Donc, c'est-à-dire que, Banami y ba quatre ans de Bazalaki Bongo, Bazalaki qui représentait les quatre dimensions. Moto Ali Boso, Oyo a Yoka ki na Yesu, Yewanande Moto, a Memaki Sango, Mbango, papa yo lorsque lorsque Kisango Maombi Bete la Piwa Ningako, lorsqu'ils sont vraiment bien partagés par Baba au cause la paix moto aux ana dimension à croire que mastananga on a zakana problème de santé trop hein mchimombe wigo et qui peut aider ah ndekonanga wana to zalaka naye moi sinanga wana kala azana ba problème ba dépression azana ba problème trop spirituel n'a partager la ta lien et pas azalia ko bika la dimension de croire

yayana bisake foi na yo ezali ko Cola, voix naezo koma makasi dès lors aux akoyo raibisi kani baza kolo bilakomona Jésus. Je ne parle pas de notre Jésus, mais moi je parle de Jésus mort et ressuscité. Je parle de Jésus oyezana makoti makasi ya kosi lisa bobo kono na bobo inamoto. Je parle de Jésus Christ. Oyeo Bible za kolo bibiyo Philippiens chapitre 2 que à cause de son humilité, Dieu l'a souverainement élevé. Il a donné un nom qui est au-dessus de tout le nom dans les lieux, dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Tout genou fléchira devant Lui et que tout langues confessera que Jésus Christ est Seigneur. C'est de Jésus là que moi je parle. Dès lors que tu as entendu le cri de Jésus, de là que tu as entendu le nom de Jésus, tant yo sangona au vent qui miait au la bani nga li solo. C'est-à-dire que tu es en train de chercher un changement aux motos akoluka lobiko, aux motos quelque chose papa n'angaie. Lorsque ndakoza kobe la moto, lorsque moi si non vous akoyo ni niyo me la sango. Tu as des problèmes dans ta vie, moi te veux accopé là, mais sangoni no mimaka, au derrière que tu n'moi arena te, ki nganda ko beta arena na mon, u bandi ko sumba arena. Papa, o kokota ba arena nyoso, aussi si ba arena nyoso, o ko na ba ari, o sisi ba ari, o koti na ba garde, o sisi ba garde, o kokota place nyoso o zo lobi Ti kana sur la bible dit ceci, si, le salut est que dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. lobiko ya vi na moto eza kaka na nkombo na yesu okoluka lobiko na bandako ya banganga okoluka lobiko bisika nyonso okotikala kozwa yango te papa des lorsque tu entends parou parler de jésus christ panza sango tinda epai y bandeko nyonso ebisa bangoeke ici ya la guérizo ici ya la délivrance boya tokangolama ndeko lorsque ya ayoki ole akanga monɔko la dimension de croire

yonkomi basalela omai ya tangawisi kaka yo o mai ya dongodongɔ kaka yo yaya okosilisokomela tina mai ya magorodo estoma ekosila te kota na kat ya losambo luka nzambe yoka bisika nini baza koluka ku nkombo na nzambe bisikanini baza kotanga ku nkombo na nzambe je tinvite yaka na kati ya célebration 30 ya ya tozobanda célébration 30 a nousalons célébrer dieu epai ozali betanatolonayob jevi célbre mon dieu Nzamba ke toko keto ko bien-aimé de le Seigneur toko célébrer Nzambé. Et payo yo ki basa la kombona Yesu Kobomba sangote, panza panda sangona ta famille venez voir celui qui fait les miracles Basako tuna et pas une Jean Baptiste et Yezus Ananias le Voici l'agneau de Dieu qui ôte le le péché du monde. Papa naibi ça yo. Yo la kisa famille na yo ni ni. Ola kisa famille na yo ba parc. Ola kisa bangou yo soa ki ba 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 ba. Biscan nyonge mal yo yo mon ya malamba. Restaurant cher nyonge so la kisa bango Moi si na yo na zana ouébi yebi bien que na famille na bangou eh. na ba problème spirituel. Mais yo tel a yo ana. Où tu m'emmènes au hôtel. Où tu m'emmènes au restaurant où tu vois bébé je t'aime. Tu bas je t'aime mon un français si laka.

tokomema e ndenge nini mais iyo na kata famine osango nin yo memaka

bien mesdames et seigneurs nous sommes capables miracle dans rien que par le moyen de la foi la foi c'est un contact vous allez coopérer permettre nous amis à un collègue dans cette famille La foi est un moyen vous allez coopérer permettre nous amis à accomplir de grandes choses nous allons la dimension de croire je disais encore bien seigneur quelle que soit la situation par laquelle vous passez sachez que Jésus Christ a solution dans cet abonnement ayo quel que soit problème, ils a qu'on y kana katanakou na yo, papa, yebi sanga kombo y a problème bozanango, na tange le kombo na yesu. Kombo na yesu sequis sabatuwa koufi. Kombo n'esu e pessabatu ma kasi. Kombo n'esu e pesa moutou, ouya tambbo la te, paraliti ka tambbo la te. Mais Pierre a je n'ai ni or ni argent. J'ai le nom de Jésus Christ. Lève-toi, pente et marche. Ma kolou tambola Quel est le problème na kata vie yo? Oye, kouzou solution pendant que Jésus Christ est là.

mais à cause de la kondima jésus bango, Jesus Christou Nazareth a changé ma problème na bango. Ceux qui y a croire na puissance yanzambe, t'ika nzambe, accordé yo miracle, ou yozali n'a besoin na Na acte chapitre 2, na verset nango 21, Bible na Bichounin. Alors, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Moto yo a ko combo na Bien mesdames de seigneur, laissez-moi vous dire que la foi est capable de changer la situation de quelqu'un. La foi est capable, il y a qu'au changer combu Foi est capable, il y a qu'au changer Lelo yo oyoki oyoka combo na Yeshou. Lelo ba prier comme il coi, même na téléphone, son téléphone car abilo ko na biloni ni onsusu. Ba pasteur na bilona kinchasa, ba aventurier, ba escro, wana de discours tikala nango, ba aventurier, ba escro, ba senga ba tumbongo, pamba pamba, mbonongo de poba na wana nongo sa nongo ni. otonga imeble te osomba motuka te nini te otambolakatambola kako okei boye ebongolo ogambela ozongi okende boye kimbanseke semetiere ozongi mbongw ango yo depuis obanda nango osala nango nini soki paster opese 10 dar 2 dar ekomi probleme mais tu as des problèmes dans ta vie bato bazoue pour n'importe quoi yo cause à cause papa tellement l'argent ne peut rien acheter papa patrice à tellement besoin na nakatanzi avec l'argent tu peux tout acheter mais aux esprits tu le ressombates ressombas quit mais sentez avant d'en acheter ressombante au ressombat télé mais mis sur quoi la télé vous monte mais nanzila ko ndi manayo même parce qu'il y a mon amour tomoko ganga jésus christ fils de david hey pitié de moi yéso à tout le ni ni na lingi na mona mis on a sombati mon amour bongo te rien que nakondi manayo papa na

oyo yoki ncyango nakati ya kondima na sa nzambe papa loyo naza na dimension ya kondima kondima na ngai nzambe na banda kotransmetre yango na kati ya fami na banda kotransmetre yango na kata a ndako nanga na nzela kondima bana na ngai nzambe bamona bolamu na yo bandeko nanga bamona bonzambe na yo na kombo na yesu kristo ya nazarete oyo azali nzambe makoki nyonso

biso yesuosusulokolayo azate pap a pmboli kombo nayo papanband otombolayo erciet u osusu lokolyo azate nzambe makoki yonso papa na pamboli yo tika kombo no ekumisama seieur tika kombo no epambolamayawe zambe papa nanzea mateya oteinga naza na kati adimensio ya kokrwre nzambe bikamwa pamba te kondimana nga kondima na nga yna posibilité ya kochange makambo ebele naatlibotana nga kondima na ngai nzambe yango na papa e a midinalelo

bisa nzambe papa lelo kotika biso te n'a pas les locotis na combo na yésus qui son a y'a y'a Sambela, zambelas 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 pas dans zambé zambelas pas dans zambé zambelas pas dans zambé zambelas pas dans zambé bande à quoi ils sont zambé papa le on a prié pas na yo on a prié pas na yo on a prié na yo na combo na yésu na combo na yésu na combo na yésu y'a un zambé ma papa na prié pas na yo seigneur dieu de gloire kolomimoni san na yo papa lélo y'a où papa na pousser ni panayo kundi mananga seigneur dieu de gloire kundi mananga y matanivo kundi mananga niveau matanivo et commentanivo seigneur dieu de gloire y'a quoi transmettre angou na kat famille et comment à niveau est qu'on transmettre engo nakati a bana nakati a mulunga ni nga que tout na kembo na yo kundi mananga e mataniveau, kundi mananga e mata et comment à niveau à qu'on a miracle et comment niveau qu'on miracle kundi manangai seigneur dieu de gloire e mataniveau supérieur à relation nga inayo wo nzamba bikama ti tango na kozwa témoignage face à face à ba problème nga et comment sanga niveau qu'on surmonter ba problème ba épreuve, na ko ça me pas na zambi no papa kundi manangai e mata sanga niveau na ko surmonter ba épreuves na ko surmonter tumba nabanda kosurmenter ba épreuve makambo nyonso eyaka liboso nanga yaya banda ko prier yaya prier

By Seigneur Dieu de gloire nazo matanivo yako surmonter by preuves, ba preuves ya libala ba preuves ya sala, ba preuves ya fami yawo sambila papa prier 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 par Nzambi na nayo bandu sambila nami jalelo nami jalelo nazo sambila ya ya priez, ya ya prier ya ya prier osaka ta présence Nzambi kobungi samakanisi nayo te kobungi cielikate kobungi samakanisite te papa nande la kondimana yo bandu sambila bandu sambila bandu sambila par le nom de jésus baande osambela nzambe atiko te loba nzambe esimbanga yaw esimbanga na lobɔko na yo na kwea te na kwea te a kwea te mokile ekosekanga nakwea te kondimanange kwea te ondianangekwea te ona puissan de jésus faci a baproblème ya famie face a baproblème naza kokonnaître baproblème ya parcele baproblème ya libala baprome ya mosala kondima nange ninga na te nod jésus-chris de nazaret allelya betela nzambe na maboko makasi parcke leseineur betela ye maboko makasi aza nzambe alleluya te abuna yt nabungisa elikya kondima na ngai etangwa na yo te kolo lobi konanga chante avecnou alleluya t nabungisa e likya te nabungisa e likya kondima na ngai etangwana yo te nkolo lobiko ojinganga oh, jinga ngai nkolo bomba ngai yesue nangolu na yo oyo kufelaki ngai na makila nayo pe toola ngai yesu nkolo lobiko ozinganga ziinga ngai nkolo bomba ngai yesue nangolu na yo oyo kufelaki ngai na makila na yo mpe tola ngai yesu nkolo lobikonanga butueindi nkolo yesu boloji mpe mpasi eingeli belema ozinganga oh, zinga ngai nkolo bomba ngai yesue nangolu na yo oyo kufelaki ngai na makila nayo petola ngai yesu nkolo lobiko oozinganga zinga ngai kolo bomba ngai yesue eh, nangolu nayo oyo kufelaki ngai na, na makila nayo pe tola ngai yesu kolo lobiko na nga e eh, eh, Jésus-Christ est mon sauveur, je n'ai manquerai de rien. Jésus-Christ est mon sauveur, oh, je n'ai manquerai, oh, oh. Alléluia, Alléluia, zana. aleluya aleluya ozana aleluya ozana alluya ozana yebisa yesu azali yesu yazali nzela ya lobi konanga nakozangeloko te yesu yozali nzela ya bomoi na nga nakozange loko te yemba alluya lluya zana leluya leluya ozana ye alluya lluya zana Alleluia, Alleluia, o, o jsus-cri de nazarete yaya ganga makasi naza molongi naza molongi naza molongi nakodomine onode jsus-cri de nazarete bando sambela siko epai e na nzambe loba nzambe ekondima na nga eningana te faci a baprobleme nazo konnaitre face a baprobleme nazomona na fami faceakao azomona face basituation oyo nzambe eumeli tro eumeli tro nzambe eningisa kondima nanga te epusanga pembeni na yo epusanga pembeni na yo mpona longa epusanga pembeni na yo mpo nalonga makambo echange band osambele epa na zambe band priepa nazambebet aboko nayobo n yobanpa na zambe pa loba papa lelo napusani epa na, na yo loba nzamba bikamwa seer montreto aujourdhui papa nalinginamona nkembo na yo nakatalibota na, na ngai lelo zamba bomoi papaoninainnnaat e aozanaobota ina tznaobala malgge epusani nabateli kondima malade eumeli nabateli kondima magre libala nange zotungisama nabateli kondima nazalka na kondima nzambe un jour papa kotelema un jour likambo oy ekochange nazomemango epa na yo na nzela ya priere oyo nzambe nazondima seignante de gloire makambo oy nazomonaa kata fami ate ezali coutumière ata ezali ancestrale ata ezali démoniaqe kondima na ngai seigneur ekoningana te faci ya barésultat ya médecin

anange eningana te ata mikanda na nga nana ebimi te ata nana bapesi nga mikanda nanga te ata jugement naza nayngo awa nzambe nana esili te na kobungisa kondima te naza na elikya o naza na dimension ya kokroire naza na dimension ya kokroire eke nzambe abo moi akotelema moto asuka job alobi jseke mo rédempteur celevera les dernier o nzambe bekamwa yo kotelema yo kotelema

tbolama nzambe j vi tmoigner grâce nzambe j vai tmoigner grander ya nzambe j vai tmoigne lobokwa nzambe je krwis je kri na nzela kondima nanga nazondima yesu masia na nzela yafwi nanga nazondima okosala makambo yaminene okorestare ndako nanga ooestae liaananga okoestae mosala nanga okorestare banzela nanga oko restare classe nanga okorestare bafaire nanga pai nzambe na bikamwa nakweaki papa na nzela kondima nanga ezotelema bandakodeklare bandakodeklare loba o nyonso yanga ekoyaki ezo telema nyonso yanga ebebaki ezo telema akozakondimanakambo zzndma awe nzambe bomoi ke na nzela priere oyo ozo change makambo nanzela priere oyo makambo ezobongwaa nzapriere o ozktanananga nazla priere oyo Quand vous changez. changé. nakati ya libota na, li na ngai papa a o aonakaka nayo kondima na ngaisegneur diu de gloire eningana teningana te pamb te yes amb te yesuza fac abaproblème naza koonatre nzambe nakat andao oyo akat yalibal oyo aat aosala oyo aat amboko nganaya nzambeondianagainingaa te a zona lokola balingi ngai te nzambepapa zaa kondima epa na yo o seigneur iu de gloire zoka moto aza na, e e na kondima

tttrvenanzela kondimnzame cena kati na nga ebandakolokalize yo ebandakolokalize yo ebandakolokalize yo nzambasimba yo nanzela kondima na nga nzambamona yo nzambmona yo nzambasimba yo nzambasimba yo eloko moko te ya yo eningana akozafa akozafi ata voyae erate autan de foisazelakondimanayo nzambozkomimonisa papa nazwebisa yo koningana te koningana teakoza baproblème ozomona nzambe na yo akotika yo te nazo rassure papa moko naza na fwi ke nzambe akotikao te yai nayebisa yoeke mois de mars ekosila te nzambe akovizite yo nzambe akovizite yo okocelebre nkombwa nzambe okocelebre nkombwa nzambe ayaya nazosambela mpo na moto moko akondima nosambela mpo na papa moko akondima nosambela mpo na ndeko moko akondima moto azalobawi e eh, amen ezo kokisama na kati avi na ye kondima na yo ebanda kosala bagrande shose na kati yafami bato bakamwa makambo oyo esalami wapi nzoka moto moko kondima atelemi nzoka moto moko akondima atelemi ntango moto moko akondima atelemaka nzambe asalaa bkam nzabe asalaa bkama nzambe asalaa bikama lorse papa moko akondima atelemaka azwaka desisio nzambe asalaka bikamwa tika na nzela ya desisio na yo obanda koinforme na fami na yo makambo nini nzambe aza kosala mpo na bomoi na yo na kombo na yeso khristo ya nazareth oy azali nzambe ya bikamwa nzambe y makoki nyonso aye asambela pesa nzambe tata merci mpo na makambo nyonso nzambe asaleli yo na nzela ya priere ya kondima na yo alleluya seneur dieu de gloire totomboli kombo na yo topesi yo merci pendant le samba après-midi na cause akouzi a foi nan grands amis papa tika seigneur de gloire na influencé famille moutaza na a influencé kalibota motali boshaya yoka kisango a été influencé ba meminde de quoi pana yesu, par jésus tika komo na kumi sama komo na ma on en de jésus christ n'arrêtez wazalinzamba nzama makokini on chante le amen biso solo choko la motomoko amen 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 rubi jésus christ est seigneur jésus christ est seigneur jésus christ et seigneur jésus christ et seigneur ganga makasi naza molongi naza molongi naza molongi nakodomine onode Jésus-Christ de Nazareth voilà te Betelinzambe Nabi somba ko makasi nzamba pambola bino c'était la voix de votre humble serviteur l'évangéliste Emmanuel Kissema au micro il y a Golgotha et Medina lilo nzambe apambola bino bien-aimés de le Seigneur tous en antic préparation il y a célébration 30 bientôt au Joa Koya te quoi programme. c'est programmeion na célébration 30 te célébrer nzambe pendant 30 jours par la grâce de dieu nzambe apambola bino tokutani biso nyonso na losambo na biso ya butu na facebook live na kati ya maombi pourkue tokumisa nzambe ensemble na mabota na biso amen